Tosambeli. English. C'est bien, c'est bien. Good morning, thank you. Good morning. Give me. Huh? Huh? Nini? Good morning, thank you. Good morning. Seigneur. Eh, makambo nini tomona na mboka oyo? Lubelu matu pipe. Nini? Lubelu matu pipe. Seigneur, jusqu'à quand? Eza grave. Bon, zwa ya yo sika, misa na biso elingi ebanda. Fona pengwa nanu. Allez, tokei. La guerre est commencée, tout le monde est position. Bitumba ebandi. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Évidemment. Eza nango problème te. Alors, leka tokende. Yo mwana mobali, olia chips to chocolat? Alors, limbisanga, me wadifu wadifu. Nini? Wadifu wadifu. Nini? Je ne sais pas qu'est-ce que je dois dire. Leka tokende. Frère, mwasi aleki mwasi no na kitoko aza te. Nini? Eza nde kaka esprit ya kindumba na esprit ya koki ozwa sida nde ezosala. Nini? Eza nde kaka esprit ya kindumba na esprit ya koki ozwa sida nde ezosala. Yaya. Bambodi ebetami. Tokei. Aza na nani mpo nayebi ye te, aza nani? Aza mobali nanga tika a mabenda. Zoba, batya mwamba na manteka. Je comprends pas. A mobali na yo. Azalaki chantier mobali na ngai. Yo. Ah, Mila kolela. Mama aza échantillon. Donc nzela mobali aza échantillon, ayaki kobundisa to beto boyela ye nini na ye? Lobe ebenge nga ye so apesa rendez-vous, il faut okendaka na chambre. Nini? So apesa rendez-vous, faut okendaka na chambre. Nakomi nyana yango ata machine ya maba mpe pemaka même. Mais toi la chance te. Ye oyo nzoto azalaka likolo nzoto nanga akemela biloko bakata yaka moto. Banda nanu kimia, elongi kare lokwa savo lekoke. Mwana aza ndoki. Motema ebimi kuna, obetela générique. Yo, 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 yo. Leka tokende. Bino se bamama na bino bazwi baniongo na bino bafutaka. Oui, sisi. Mpo mama na biso soki azwi niongo na nga po afuta, ekoma o telemisa libele na ngai oyo ekweyaki ntango na bandaki komelisa yo. Seigneur. Banda na kofuta libele na nga. Hey, yaya. Nayebi te soki natindaka ye na makasi amelisa nga libele yango epo ekweya ye. Yo. Mais toi la chance te. Nazoyeba te, afutaka te. Eza grave. Yanok, Yanok, tu peux conjuguer les verbes quelconques. Famicom. Canicom. Seigneur. Libotacom. Malecom. Mamokilo. Yo. Com. Zobaga zoba. Oyo kutu nde namonaka dikosi nde soko te basinga courant netre na phase ekopelisa ata ampoule wana, bacharge électrique na motu na yo alifanda wana. Eza grave. Na place oposte mobali na oposte équipe mobimba Barça, après mega esili, oyo bebe tindelanga mega, kende osenga ya mal. Eh, te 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 te. Eh, Congo yo eh. Nayebisa bino lelo, bandeko, faut bocomprendre ke mwasi ya mokuse azalaka kwa sujet ya dissertation. Bandela. Bandela. Bandela eloko wana. Nayebisa bino lelo, bandeko, faut bocomprendre ke mwasi ya mokuse azalaka kwa sujet ya dissertation. Mais ndeko, tozala sérieux. Nini? Omoni moke mokuse mais compliqué na kodévelopper. Seigneur. Il faut ozala mayele. Tant yo moko yo boyebima na mwasi ya mokuse, kolelalela te. Ntango omoni ozalaka na mwasi ya mokuse, il faut kocomprendre mpe kosupporter. Mwasi ya mokuse aza lokola sujet ya dissertation. Eh. Te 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 te. Omoni sujet ya dissertation ezalaka nango moke, deux phrases ya pamba, mais kodévelopper yango tellement compliqué. Eh yaya. Eza grave. Osalaka te, oza na eloko te, oponaka biloko lokola nga nakamwaka yo bonga nde na ndoto. Oh. Nini? Mwa likambo moke so 17 ebeti na kokaa mbinzo te, esaka nga ba masizenya yo. Kokende nyonso yango. Yaya, ndeni mosala ndako ozwa? Yaya, mosala ndako, tika madame wana ndenge aza salite moko. Oh. Yo. Azopesa nga bakaleson, mobali na ye bakaleson ne nasokola, mobali ne kotika bangenje na kaleson. Ah! Seigneur. Yayo koimagine te kiboyo tosalaka aa te. Seigneur, jusqu'à quand? Eza grave. Nani dissertation landa landa. Mwana oyo alamuki na ntongo. Eh? A raisonné Nzambe. Après a repassé chemise. Sima nango ake kosala dissertation. Mwana wana nde biso tobengi na anglais malongi na ye. Zoba batya mwamba na manteka. Avant nasilisa. Biso balikao tolobaka ete mwana mwasi avant kopesa na mobali tolo na yo mpo amela, Seigneur. Esengeli nano kozwa mai kotia na sachet kopesa ye amela. Otala ndenge nini akomela epuis okoyeba kopesa ye na nsima. Masesela na hors gamme. Mpo na kosukisa, naza na mingi ya koloba te. Dieu nous aide pour qu'on se retrouve pas dans des camps de lépreux. Nazala te esika ba lépreux bazali. Peter, ma pétage ya moke esalaka bien. Nzambe apambola bino.